Actrice wana ngai na osite kombo na ye te, nalobi naza mieux placé te. Ye moko actrice wana amiyebi esika azali, ayebi ke naninga ata video na ngai ayebi ke eza ye, nakotanga kombo te. Sila, tu dois être vigilant même na bato bayaka na kati ya SB. Biso tokabolo na bato te parce que cet artiste là oyo ayebisaki Mao ke bakobengisa na bachaine mosusu, aza motu mpe ajoura mpe na kati ya SB. Nzambe fo abatelela biso Sila Bakuk. Na ngai nano naya koloba makambo ya motu na télévision te, nani eloko na okosa te. Olie bolobaki abenga Sila, baartiste comédien oyo botelemaka soki moto akufi bosenga bambongo ya matanga, boza wapi na maladi ya Mao? Vous êtes où? Bino bato bosengaka bacontribution, bacaissière, basecrétaire, baprésident, où vous êtes pendant que Mao souffre na minute oyo? Boza wapi? Mais heure moto akokufa, bozingami, botelemi, bolobi nini? Ke tosenga contribution matanga, secrétaire sima mbongo ya nani, sima mbongo ya papicho, sima mbongo te. Mawe grave, bosundula pasteur de la foi charge te, bozopesaka pasteur de la foi charge. Papa ya bato alela na chair mabe. Alobi fi wana ayebisi Mawa, alobi Mawa abi ah kojoue na kati ya SB yango, est-ce que S nafingi mutu abi te ndenge après SB olekaki na émission ya ndeko na ngai nasali sasa okumisaki Sila abi ah mais mutu apesi nga rôle phare, rôle ya makasi oyo bato ebele balukaka, mais nga Sila apesi nga yango. Et puis film ebeti, naleka na télévision te nalobela abi e Mao supporte ye mpo makambo oyo ekoma deka. Soki oyebi te, fo yebela. Tokóma na babacour, tokóma na bafamille, il faut oyebela makambo oyo ekoma deka. Après Mao azalaki d'abord ya liboso, bolandanga bien, ya liboso Mao azalaki attaqué na mbasu wana. Après kojoue na SB, azalaki attaqué na mbasu. Succès oyo Mao azoki na SB, bato basupportaki yango te. Ere ozobeta lisolo ya moninga, ere déjà bayebi so babi moninga wana aza na pasi moko quelconque, il faut arrêter. Tika kolobela ye mabe, tika komona ye na basujet ya buzoba. Mama Mpela, ndeti nga boye, sujet wana oyo ozwi kobelaka komba Mao mr nyonso eza sujet ya buzoba. Mama Mpela, olataka bien, ngai nayebi ke yo oza saper. Lelo bato boye bozoloba Mao fiene, alobi bozoloba Mao azobela azobela mpese, alobi oyo oh, Mao azobela eza mpese te. Bango moko na vie na bango bi depuis babotama bayokaka mpese nani, bamona moto avivre apesa boye te. Maladi oyo eza elongola motu misuni ya nzoto, mpese ya ndenge nini oyo motu misuni ya nzoto elongwaka ye? J'ai eu des larmes aux yeux hier, s'il vous plaît. Artiste comédien, pourquoi bosilisi théâtre valeur? Pourquoi bosilisi art valeur? Bomisilisi valeur bino moko. Kala tobanda oyoka baartiste baza balesbienne, il fallait ka rester avec des lesbiennes. Toyokaka bambasu te, série ya bamama malinga, bamama mipendu, balipati, bamindondo, toyokaka bambasu te, toyokaka bampese te. Vomete bozala te balesbienne ke bomiboma nde bozomisala maladi ya Mao. Toyebi te tobenga yango terme kombo nini, mpo ngai naomona mpese te. Ngai na bino balobi eza mpese, tolobi te ya Mao misuni eza elongwa. E Yesu, nini nini nazoka ba chair de poule, qu'est-ce qui se passe? Alobi maladi ya Mao euti kaka na bato ya théâtre. Moto yango mpe aza kaka na théâtre, moto yango. Nzambe, ah, Yesu, Yesu Seigneur, Nzambe yaka. Bozongisi moninga na souffrance. Motu aza na bana, motu aza na famille oyo peut-être alieisaka, supportaka. Ere bozoluka. Boluka bosala yango. Eh, boyebi mpasi oyo bopesi bana wana. Bana oyo papa aloba esi mama alobi napesi nazwi pesi yo bana cadeau. Zwa bango tikeli yo bana. Bana oyo ah Nzambe nazoka pasi hier nazoloba yango. Nazoloba yango na pasi na motema, ça fait trop mal. Qu'est-ce qui se passe na milieu ya théâtre? Qu'est-ce qui se passe? Pourquoi bozo ko supporter l'élévation ya baninga te? Mao avandaki azalaki sous na succès te. Film ka moko epesi Mao succès. Bozwi moninga bopolisi ye boye, misuni ya nzoto eza ekweya moninga. Bolokoko officiel, bienvenue sur notre chaîne, bienvenue à tous mes abonnés, merci d'être là, merci de liker, merci de commenter et surtout merci de partager. Je vous aime tellement, abonnez-vous massivement et tout continue à partager, tout continue à liker. Dorcas Bolokoko, Gauloise, Abakuko, Nalinga Bino Mingi, merci à ma partenaire Nanga, ba union se soutenir à Dorcas Bolokoko. Je vois directement les bons boutons Funuku Europe, Sam Coucou, c'est nécessaire, Motema Yame Coucou, Hervé Mbika, il homme à battre papa na Soraya. Ah, merci à Maman Zozo na Inde. Il y a Bissomoko, Maman Zozo, un grand merci encore une fois de plus na Maman, Maman Kati, Maman Pape, le président Yoshua, le président de tous les Abakouk, pourquoi pas Maman Elimbi, une nationale, Maman Afima Yemba, sincère condoléances à vous. Et merci encore à Maman Yvette Pemba, merci à Maman Aimé Kyungu, à toute la famille Bolokoko. Je vous aime tellement. Tous s'abonner, tous s'abonner, tous partager, tous commenter. Actualité Zara Moro, Bino Nanga te Bino Tokendara Nango. Abonnez-vous massivement sur Bolokoko officiel. Et voilà. Lelo penza na ye naza na mambo koloba mambo nazoloba eza très important ngai nazalaka analyste te mais naye kokomisa message na ngai plutôt message ya famille ya Mao naye kokomisa message ya famille ya Mao et puis naye kolobela Dubaï ya Sila mwasi atikaka ba empreinte atambolaka na ba empreinte soki aleki atiki empreinte soki aleki atiki empreinte Sila Bisalu l'impératrice parler de Zabakouk merci de liker, merci de commenter, merci à Lili Tété, Roméo Mouchani, Yves Coco, merci à vous. Abonnez-vous, abonnez-vous. Nana ba besoin ba libonnement na bino s'il vous plaît. Abonnez-vous. Bon s'abonner te pona nini? Batu tout balinga boloko to s'abonner. Bon pe balinga ngate yaka s'abonner ça ka bien. Dorcas Bolokoko, la fille pas comme les autres. Nakipaka nanga batu te. Depuis Bolokoko ya internet oyo nanu afinga ba tata batu te, ba mama ya batu te. Tout le monde est témoin. Donc je suis très bien éduquée. Parce qu'on n'avait pas peur calculer ma succès nanga. En tout cas, je vous dis na oyo c'est bino que succès va passer. Succès c'est trop difficile. Parce qu'on a Dorcas na loba yango tous les jours. Na koma star grâce ya Sila na Ferré. Bakomisanga star bafulanga. Moi ndambo ya succès nango nazala nango pardon s'il vous plaît faut na batela. Il faut na batela bandeko nanga. Il faut na batela moi ndambo ya succès nango nazala nango. Parce que succès c'est trop difficile je vous dis. So na romo za succès na luka na kabola na batu eh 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 bino ata mishumbe mbele. Oko regretter lobi ere osila yo. Parce que na lingi succès nange sila ngate faut na batela ngo bien. Merci na babakou ko bazo consommer Sila Bisalu l'américaine. Merci na babakou ko bazo ko liker to moni pe déjà visite réalité Sila ko kotela biso Exodus ezawana salle de fête à Kitoko. To moni ndenge Sila za ko ko présenter Exodus wana. Abakou, merci de partager cette vidéo, merci de liker et de commenter. Tozo beta fête vote eza aussi le 26. Oh bolokoko bozolobela vote te nga na kamwaka bino bolingaka tolobela vote yango ndenge nini tosomba ba mégaphone te bando ganga vote Sila Bisalu non non s'il vous plaît toko vote Sila toko ganga kaka tokoloba vote Sila Bisalu oyo ayebi kazali ya bakuko akolala te abakuko mikolo to akimia te po tona besoin trophée wana lokola tona besoin trophée wana moye tolala kimia eza te yango nasengi na babakouk nyonso ya monde entier to voter Sila Bisalu s'il vous plaît. Vote eza aussi là le 26 décembre. Pardon bandeko, Sila a déjà mwa a déjà likolo, plutôt mwa te, ma likolo. Totikali na oyo babengaka basegonde mpo tomema trophée wana. Tolemba te, fungola maboko. Abakouk, chez nous y a pas la pauvreté. Biso mpe na biso, Nzambe napambolaka. Fungola maboko, fungola maboko. Zala lokola bakarine mutu, bashushu na nyota, zala lokola baroli nzinga. Fungola maboko mpo na vote ya Sila. Tofungola maboko, cher ami Abakouk, le président Yoshua, le président de tous les Abakouk. Bofungola maboko mpo togagner trophée oyo, parce que trophée oyo loko ezesinga biso bacentime. Il faut tovote Sila, tolakisa bango ke Sila biso aza moto ya mokie te. J'espère ke ngai na bino tose comprendre. Bandeko na ngai, yo na yo olobela affaire ya Mao. Hier, je parlais na ndeko ya Mao, j'ai eu des larmes aux yeux, s'il vous plaît. Naleli, natangisi mai ya misu. Et puis photo oyo batindeli nga, je peux pas publier ça parce que na respect naza nango envers Mao, yaya na nga, na respect naza nango mpe envers Sila Bisalu, envers le fan de Mao, envers les Abakouk. Tolingaka kopublier eloko ya esengo, mais non ya mabe to non ya mawa. Nde tomonaka moto akufi, boki bokangi ye photo, botia yango na miniature, ça fait pas du bien pendant que moninga aza kosouffrir. Tolukaka tosala makambo ya bien. Bandeko na ngai, toyoki biso nyonso to bomoni, toyoki biso tuki e Mao babwakeli ye mpese. Mais moi, je vous informe, maladie ya Mao eza mpese te. Oyo ebimi eza mpese. Ndeko ya Mao m'appelé hier, nabondeli ye aleka na émission. Alobi bakoloba, mais sikoyo te, bazozela Mao ase rétabli bien. Soki Mao ase rétabli bien, nde bakoya bakoloba. Mais alobi na nga makambo nga na oloba na bino. Nayebi na nga famille ya Mao te. Banda boyeba Dorcas Bolokoro na bomoni avanda ata alobela famille, alobela Mao. Depuis boyebanga nanu bomonanga te navanda nalobela Mao. Moto nga nayaka kosala défense na ye eza Sila Bisalu. Mais je suis choqué, très choqué na makambo na obetela bino ya Mao. Pourquoi je suis choqué? Komona ke source ya maladie ya Mao euti ndenge ajouaki na kati ya SB. J'ai compris que Sila aza aimé te na milieu ya théâtre. Abakouk, yango tolobaka na bino, tobondelaka mpo na Sila. Tolobaka na bino, tozalaka, tozwaka temps ere ozosambela, loba: "Nzambe, bomba mwana mwasi wana." Ezalaka blague te, parce que koma oyo mapasi oyo mawa aza nango sikoyo, succès oyo azwaki na kati ya SB nde eprovoquer douleur na mpasi oyo mawa aza nango sikoyo. Bolandanga bien. Lelo na olinga nazala ma bien calme mpo na expliquer, parce que nazala mwa problème explication, nayebaka mpenza moko expliquer te. Mais nazo, je fais l'effort ya koexpliquer bino bien mpo bocomprendre. Nga naza ba, allez-y comprendre. Et puis je vous signale que Mondo de Paris est gravement malade, s'il vous plaît, cher ami. Mondo de Paris est gravement malade. Bandeko na ngai, tosunga Mbondo de Paris, s'il vous plaît. Nabondeli bino, tosunga Mbondo de Paris na 1 $ na yo, 2 $ na yo, centime na yo. Numéro ya Dorcas Boyokoko eza affiché. To aider Mbondo de Paris. Merci. Abakouk, bolandanga bien. Bafani ya Mao, boya, naopesa bino explication claire. Oyo leki ya Mao alobi, leki ya Mao alobi boye: après kojouer, Mao ajouaki na kati ya SB air, film wana efrappaki. En tout cas, Romeo illustraka film wana, s'il vous plaît, illustraka yango. Bandeko ba peut-être bato mosusu babosani ya base rappeler na film wana. Après film oyo boza komona eza koleka, succès ya film oyo biso tu toyebi, baretombées ya film oyo biso tu toyebi, baretombées ya film oyo, comment nous avons tolelaki Mao. Mao apesaki biso mpasi na film oyo, na histoire oyo, na makambo oyo akutanaki nango, Omar asalaki ye. Et puis à la fin, Flore aye kosala ye grâce na ndenge akendaki Poto, abalaki ndeko ya Flore. Bandeko na ngai, Mao Après film wana, baye kobenga ye, bayebisi ye boye kaka na baartiste comédien na atangelaki nga bakombo, mais na ngai ya kotanga bakombo te. J'aimerais bien que ye moko mokolo oyo alobi bazozela Mawa se rétabli mpo baloba. Mokolo oyo Mawa akose rétabli, ar bakoya, je crois ke nakoyamba ye, akotanga bakombo. Nga moye natanga yango eza te, naza mieux placé te ya baacteur na baactrice oyo babengaki ye. Bayebisi Mao, balobi oza mayele te, file autiliser yo, ajouisse yo film ya histoire ya vie na yo. Ya tuni bango be histoire ya vie na nde oyo mwa teke ajouisse yo film selon histoire ya makambo oyo okutana na yango. Bandeko na nga, est ce que fila ere akomaki histoire na ye, ayebaki ke histoire wana eza histoire ya Mao? To ere atiaki Mao ajoue na casting na ye, est ce que Sila savait que histoire oyo Mao azojoue eza histoire ya Mao? Et puis eza histoire ya Mao neti na nini? Parce que biso tu toyebi histoire ya Mao, s'il vous plaît, toyebi histoire ya bolingo ya Mao na Jani, toyebi place esuki na bisika ekoma. Ata bolingaka moninga te, ata bolingaka Sila yango te, bo baluka badiaboliser Mao, bakotya Mao motema mabe envers Sila. Mais mwana mwasi wana atala Lili Tete, s'il vous plaît, mwana mwasi wana atala, alobaki non, asila bato aza amoni ke histoire oyo ya joué na histoire ya nani, telefone nanga Landro obenga Lili Tete, na histoire ya comment dire, comment le nom, na histoire ya vie na ye, ye moko Mawa juge yango eza ndenge moko te. Yango moni Mawa jusqu'aujourd'hui azalaka na Sila, baluka badiaboliser ye. Puis bayeli lisusu message, balobi yo oleki na FB, okomi okumisa Sila, oyebi ke bachaîne mosusu ya YouTube bakobengisa yo te. Naolinga nake malembe, s'il vous plaît, nayebi te so naoke bien. Wana petite sœur ya Mao moto azoexpliquer, alobi ke bachaîne mosusu ya YouTube bakozwa yo te. Mao abi: ah, neti ngai naleki, nafingi nani? Est ce que kojouer pa Sila eza lisumu? To kojouer pa Sila, nafingi mutu? Actrice wana, ngai na ociter nkombo na ye te, nalobi naza mieux placé te. Ye moko actrice wana miyebi esika azali, ayebiki naninga ota video nanga, ayebiki eza ye, nakotanga nkombo te. Sila, tu dois être vigilant même na bato bayaka na kati ya SB. Biso tokabolo na bato te, parce que cet artiste là oyo ayebisaki Mao ke bakobengisa na bachaîne mosusu, aza motu mpe ajoura mpe na kati ya SB. Nzambe fo abatelela biso Sila bakuke. Na ngai nao naya koloba makambo ya motu na télévision te, nani eloko na okosa te. Tozela Mawa se rétablir, oyo nyonso naoyebisa bino. Fi wana koloba yango, alobi fi wana ayebisi Mawa, alobi Mawa abi: ah, kojouer na kati ya SB yango, est ce que s nafingi mutu? Abi te, ndenge après FB olekaki na émission ya ndeko na ngai nasali sasa, okumisaki Sila. Abi: ah, mais mutu apesi nga rôle phare, rôle ya makasi oyo bato ebele balukaka, mais nga Sila apesi nga yango, et puis film ebeti, naleka na télévision te, nalobela. Abi e Mao supporte ye mpo makambo oyo ekóma deka. Soki oyebi te, fo yebela. Tokóma na babacour, tokóma na bafamille, il faut oyebela makambo oyo ekóma deka. Après Mao azalaki d'abord ya liboso, bolandanga bien, ya liboso Mao azalaki attaqué na mbasu wana. Après kojouer na SB, azalaki attaqué na mbasu. Succès oyo Mao azoki na SB, bato basupportaki yango te, bacollègue na ye basupportaki yango te. Yango Sila, Sila alokotaka mutu, Sila lokola Sila aza na grâce en fait ya Nzambe oyo atiaka ntina ye ya kotombola bato ke mutu asila oyo, parce que Mao abandaki su kojouer te, tomonaki mutu apensaki na Mao te. On se le dise, Romeo, otikela minute, nasa minute ebele, pardon. Tomonaki mutu abanda mutu apensaki na Mao te. Elle était la seule personne, Sila wana oyo mokili bozoyina ya kozwa Mao, kozongisa ye na scène. Et puis Mao na bon cœur oyo azalaka nango, apesi le meilleur na ye na film wana. Yango ezongaki na baretombées ya makasi. Film wana ezalaki très puissant. Bato boza témoin, bokoko témoigner. Source ya problème ya Mao bisika euti. Lelo bato boye bozoloba Mao, fiena alobi bozoloba Mao azobela mba, azobela mpese. Alobi oh Mao azobela eza mpese te. Bango moko na vie na bango bi depuis babotama bayokaka mpese nani bamona moto avivre mpensa boye te. Maladi oyo eza elongola motu misuni ya nzoto, mpese ya ndenge nini oyo motu misuni ya nzoto elongwaka ye. J'ai eu des larmes aux yeux hier, s'il vous plaît. Artiste et comédien. Pourquoi bosilisi théâtre valeur? Pourquoi bosilisi art valeur? Bomisilisi valeur bino moko. Kala to bando oyoka ba artiste baza ba lesbiennes, il fallait qu'à rester avec des lesbiennes. Toyokaka ba mbasu te. Série ya ba mama linga, ba mama bipendu, ba bali pachi, ba mindondo. Toyokaka ba mbasu te, toyokaka ba mpese te. Vomete bozala te ba lesbiennes ke bobibomba nde bozo bozo misala. Alobi Dorcas, maladi ya Mao toyebi te tobenga yango terme kombo nini mpo nga na omona mpese te. Nga lobi no balobi eza mpese tolobi te. Ya moko misuni ezo elongwa. Eh Yesu nini? Nini nazoka ba char de poule, qu'est-ce qui se passe? Alobi maladi ya Mao euti kaka na bato ya théâtre. Moto yango mpe aza kaka na théâtre, moto yango Nzambe, ah Yesu, Yesu, Seigneur, Nzambe yaka. Nde toyoka Jésus revient bientôt te. Mama bientôt te Jésus vient. Naoki na posa Nzambe aboma mokili. Nasepeli nango te. Naoki biso toza tokufa na biso. Parce que tomona ke omoni nzoto eza eloko pamba. Moto akotikala éternellement aza te. Na yo moto osali mao boye okotikala éternellement te. Tu vas mourir. Tu vas mourir. Moto akotikala éternellement aza te. Moto akotikala éternellement aza te. Tu crois qu'aujourd'hui soki Mao akufi, yo okotikala éternellement te, yo bokokufa. C'est lui que tu vois par le peu mourra par le peu. Yo bokokufa soki Mao akufi. Mais tu souhaiter liwa ya Mao te. Le contraire, Nzambe ya guérir ye. Po a ba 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 mutu abwakelaki ye. Ayoka su mutema pasi na douleur ke ndeni mutu na ngana boma abiki, c'est que Nzambe azali. Na minute oyo Mao aova n'est pas pasteur de la foi. Balandelaki ba prière. Na hôpital, ça fait trop mal. Bozongisi muninga na souffrance, mutu aza na bana. Mutu aza na famille oyo peut-être alieisaka supportaka. Eh bozoluka bosala yango. Bo eh boyebi pasi oyo bopesi bana wana. Bana papa loba esi mama lobi na pesi nazwi pesi yo bana cadeau. Zwa bango tikeli yo bana. Bana ah Nzambe nazoka pasi hier nazoloba yango. Nazoloba yango na pasi na motema, ça fait trop mal. Qu'est-ce qui se passe dans milieu théâtre? Qu'est-ce qui se passe? Pourquoi bozo ko supporter l'élévation ba ninga te? Mao avandaki azalaki sous na succès te. Film ka moko epesi Mao succès. Bozwi muninga bo police ye boye, misunya nzoto eza ko ya muninga. Moni internet so eza eloko, sila alingaka ba base te. Sila aza actrice asalaka ba base te, biso tout toyebi. Sila ayebi couleur ya base ndenge ezalaka te. Est-ce que sila ninga sila ninga vani sila déjà na succès fou. Est-ce que sila rosa roluka base? Sila soki apesi Mao to asila kabeli Mao. Est-ce que il faut sila ya koganga na télévision toyebisa biso ke bo Dorcas bolobela na kabeli Mao? Non. Eza genre ya sila te. Eza genre ya sila te s'il vous plaît. Maladi ya Mao na sila égale combien? Sila va aider Mao parce que Mao aza ndeko na ye, mais elle n'est pas obligée. Ndenge bino boluka bosala. Olie bolobaki abenga Sila, baartiste comédien oyo botelemaka soki moto akufi bosenga bambongo ya matanga, boza wapi na maladi ya Mao? Vous êtes où? Bino bato bosengaka bacontribution, bacaissière, basecrétaire, baprésident, où vous êtes pendant que Mao souffre na minute oyo? Boza wapi? Er Mao akokufa, tokomona nde botelemi mpo bosenga bacontribution, boganga, bokende bo mama Olive, mama Denise, mama nani boye te. C'est le temps mpe ya kosenga secours na mama Olive mpo na Mao. C'est le temps ya kolela mpenza secours. Mama Olive, talela biso dossier ya Mao. Mao, Mao est gravement malade. C'est le temps tosenga secours. Bino bosenga secours kaka pendant moto akufi. Tolobaka les artistes comédiens bolingani te, bolingani te, parce que bozolaka liwa na nde navandi boye, naozela liwa Lili te takufa, excusez, mpo na osenga contribution to Lili te, taozela liwa Dorcas akufa mpo nasenga contribution. Mbondo azobela, biso tokende otala Mbondo, tozocontribue, tokoki otala Mbondo. Pourquoi tokoki etala Mbondo? Toza na besoin te ke likambo ekomela Mbondo bongo toyo osenga soutien na bino. Non, heure déjà Mbondo aza na hôpital, bon, faut tobelela bato. Mbondo est malade, Mbondo est gravement, Mbondo aussi est comédien. Mbondo de Paris aza comédien. Yango bomoni e Mbondo ayaka telemaka, alobaka, botika ye aloba. Quelque part il a raison. Mais oui, quelque part Mbondo a raison. Tiens, kobela baza na raison. Mais heure moto akokufa, bozingami, botelemi, bolobi nini? Ke tosenga contribution matanga, secrétaire sima mbongo, ya nani sima mbongo, ya papicho sima mbongo te. Mawe grave, bosundula pasteur de la foi charge te. Bozopesaka pasteur de la foi charge. Papa ya bato alela na chair mabe. Papa azala béni, Nzambe amonaka yo, pasteur de la foi. Dieu te voit. Na sacrifice tout osalaka mpona bandeko na yo bacomédien, bango nde baza mitema mabe envers yo. Bozala bien. Tala Mao nazosouffrir pasi, bandeko na ngai, j'ai eu des larmes aux yeux. Tala Mao ndenge azosouffrir. Bata yango ni yango ya kobelela mama Olive. Mama Olive ya kosunga Mao, c'est le temps oyo faut tolele pa mama Olive. Tolelaka epa mama Olive te mpona bibembe. Baartiste comédien, bolendisi baémission wati. Namoni mama Top, namoni ya Gabi. Oui, bozoloba Mao aza na maladi, mais nani aye kobelela secours na Mao? Nani aye ke tosunga Mao? Mao aza gravement, nani aye koloba? Mutu aza te. Puis nazobenga mama Empela, mama Epela. Oyebi Diana Makila ere akufaka, ya Gabi amemaka ekuluze ya likambo oyo ayeba te. Flor Makinisi ere akufi, Magali Kongolo amema ekuluze ya likambo oyo ayeba te. Omoni ere ozobeta lisolo ya moninga, ere déjà bayebi so babi moninga wana aza na pasi moko quelconque, il faut arrêter. Tika kolobela ye mabe, tika komona ye na basujet ya buzoba. Mama Mpela, ndeti nga boye, sujet wana oyo ozwi kobelaka komba Mao mr nyonso eza sujet ya buzoba. Mama Mpela, ozataka bien, ngai nayebi ke yo oza saper, grand saper, babani saper ezi nayebi te. Mama Mpela, yo oza bilamba ebele ti, et puis ofinga barobe wana, oridiculize yango, c'est-à-dire que ezalaki ntina te. Mais sikoyo eloko ya ntina te, à quoi sert de veut dire à la télé ya kopiolola yango, kobelela yango ke Mao asali nga boye, Mao asali nga boye? Mama Mpela, Mao est gravement malade. Tika kombo ya mwana bato, parce que omoni lelo ozoyoka sentiment ya koloba kombo ya Mao, mais soki problème eye, mama Mpela, yo kaka nde bato bakovize na yo. Et puis kaka biso nde tovandi na YouTube awa nde tokobelela mama Mpela e tala makambo osali ye oza bo, biso kaka nde tokobelela yo. Biso Biso kani tobelo mame mpe bino babelo. Biso kani toyambo nde tobando bela o. Tika kombo ya Mao. Tika kombo ya Mao. Eza ba sujet moko ya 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 bêtise ya buzoba. Ba sujet moko ya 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 bana mikie. Ba sujet ba bilamba ba robe mame mpe. Sala yo osomba bilamba 100 $ te 50 $ te. Se osomba bilamba ba prix wana te. Bilamba ba 50 $, 100 $ mpe yo osomba te mpo obela biloko ezanga. Ba mama wana poto wana. Yo kasi biloko ni bakotindela bino. Ba robe basombaka ba 5 ba 5 euros ba 3 euros na ba solde. Yango nde batindelaka biso awa. Siko eloko moko ozomona eza na prix moko ya mokie, mais ozoluka o ridiculiser moninga, obimisa moninga voleuse devant batu, devant ba faille na ye, devant public. Dieu merci parce que batu pe bayebi mawa yango, batu ebele balobaka ke mawa aza vraiment mawa koyiba te. Mawa koloba mabe ya mutu te, mawa aza ba genre ba fille wana te. Tout le monde akotela mawa. Mame Mpela tika kombo ya mwana batu. Parce que lelo so likambo ekomeli mawa wana, moi même temps ndenge babela boye, balobaka eza yo oyebi te. Oyebi te. Peut-être balobaka ke ne mawa aza gravement maladi boye, eza epela moto asali ye boye, oyebi te. Peut-être eloba mabongo. Donc tu dois vraiment éviter. Tu dois éviter. Kima nanu makambo wana, sala makambo mosusu, bima. Tika na actualité na yo na mbwa. Omoni mbwa na wana, tika na actualité na bino mibale na mbwa na yo. Laissez Mao tranquille. Cher ami, bato baza na numéro ya Mao, Baba Cook. Bobenga Mao to soutenir ye. Bobenga Mbondo de Paris to soutenir ye. Bobenga. Bosala ba appel, bobenga bango, bo soutenir bango. Na mukie bokozwa ba mama oyo boliesaka ba orphelin, boliesaka ba veuve. Mao aza na bana. Akufi nanu te. Aza en vie pe akokufa te. Aza na bana, na pasi oyo aza nango, toza na ba feti. Bo aider même mpo na bana na ye balia, ba fete ata malamu. Ba mama ya mitema malamu wana nga nayebi. Ba mama Jeanne de Color. Eh mama Jeanne, mama Jeanne de Color na kati ya Allemagne. Nayebi ke yo ozalaka na motema ko aider. Mawo, mawo aza na souffrance. Maladi nini ya kobwakela moninga? Esprit nini bokomi nango ya koboma baninga? C'est quel genre d'esprit? Pourquoi ba esprit wana ya koluka ko détruire vie ya baninga? Parce que moninga aza na succès. Ba kuku nayesa bino ke bato tu balingaka fila te. Bomoni yango? Sinon bazoluka basala kaka mabe moko. Nzambe aza malamu, fila ndenge aza na anti mbaso, anti pese, anti nini, fila anti ye elekaka te, ekotaka te, antibal ye alata antibal ya mbaso banda na misapi makoti na suki ya motu. Fila mpenza anti donc bokoya ebele kaka nde baloba m soso m nini nini nini, toujours fila béton bokoka te. Merci na bato tu bolandi ngai. En tout cas, cher ami Habacuc, allez voter. Votez massivement votre fille le 26. To voter, to voter. Merci na ba Gaulois, merci na ba gladiator. Yo moto olandi vidéo na nga oyo. Soko oki nalobi mabe olimbisi. Mais je crois que awa na fingi mutu te, nalobi na mutu mabe te. Nalobi na mutu mabe te, na fingi mutu te. Mais na sengi ne tosunga, tosunga bandeko na biso. Tolinga tosunga Mao Mbondo de Paris et gravement toluka tosunga bango. Je vous aime. Merci à Roméo, merci na batu tout bolandi nga. Nalingi bino ya trop, tokutani à la prochaine. Bye bye.